Biso toluki bokonzi na likolo liboso. 70 ans mpasi kaka bele mpasi. Bato bakotala biso bamoni biso kaka lokola vraiment biloko bizangi ntina. Euh, Kimbangiste, oh, allez, laissez-nous tranquille. Eh, laissez-vous tranquille. Mokolo wana okoluka kaka nzela. Okoluka ndako ya Kimbanguiste ezalaka wapi? Okenda kobetela ye porte na na 2 heures du matin. Fungola nga ndako pardon. Eh, nga na, na yo toza na likambo te. Pardon, nakotuna yo mwa likambo. Okobima kuna ntango mosusu likambo soko ndenge nini eh, esika nini bino bakosambelaka. Oui. Parce que ça, c'est ezali monene te. Ba paroisse na biso etwini partout. Sika sika oye kotuna nga na kati na ndako. Bokomoni yango. Tango wana ah, Nzambe. Tika te tata Nzambe asalisa biso. Kimbangisi oye! Ba mama ba tata tokala sur nde tokolonga sans faute tokolonga na biso pamba te solo esi eyeli yango ntango yango oyo.